Oye na famille ya bato, soko meme Bible ezoloba esika oye, zalaka moto akomema kimia. Moto lokola nga Magaelo mama na koyoka soni, so nakoma esika bakanga nga makambo ya songisongi. Mobali na nga ayokaka. Allo, tobengi yo mpo omoni lelo olobaki tobe eza songisongi, eza ba comportement ya mwana aza éduqué te. Balobaki, basalaki, tunisa. Eza ba comportement ya moto aza na éducation te. Soki oza camarade ya Neste, soki bosolola, sololaka Neste. Wana ba camarade no misato. Lisolo ya Ferni kobeta te, lisolo ya ye pe kobeta te. Zalaka na Neste, sololaka na Neste, so esili otiki Neste. Yo soki oza na Neste obeti lisolo ya Ferni, yango mona oza na ba problème. Nga soki olingi na pete ba câble, nalinga songi songi te. Meme bana bakobanda oyoka te, le alo telema nanu, lelo tokobunda po omoni yo, oloba mamba mabala. Ngai mutu soki abomi libala na ye etali ngai te. Etali nga te parce que nga nde naza be nzela na nga na okende nga momo na tambola na nzela, mobali alingi nga. Mobali na nga mpe akozala gu ya bino te, aza gu na nga. Bato mosusu baza na balinga mibali mpona batatu, bato mosusu baza na balinga mibali mpo bakemba, bato mosusu baza na balinga mibali mpona mbongo, bato mosusu balinga mibali mpona kitoko, bato mosusu balinga mibali mpona mbebu rouge, mais bato mosusu balinga mobali mpona motu. Neti biso lelo na air oyo, motu ozwi mobali ya mbebu rouge, soki olali akenda kozwa sexe yango apesa yango bato tu. Mobali kaka ndenge mama na yango alobaki, toteyaka bino te. Yo faut olinga mobali alinga yo. Mobali soki alingi yo, ata soki nosala likambo akobatama. Mais pe mibali nyonso toka atika basalaka pe likambo yango ya kotrompe basi. Mais non. Hey, nga ba mibala bongo nalingaka bango te. Yo olingi bongo, tolingi mobali moko banda nde na pasi te. Yo olika mobali jeep efungwami motuka, oyebi esika azwaki jeep yango, oyebi makambo ozokende obima na mobali moko aza na bakonta, abomaboma bato mingi, oyo ekobima victime. Lelo kindoki baolia lisu te ke yo famille no atia loboko, ye moko asika akotaki na pasi ya likambo. Zala na mobali na yo, ozoyeba shu, ozoyeba te, oh shu, obosani shu, ozoyeba ntango banofana na kwe wana ko ozali kofana na ndako, bouti na esika mobe ya moke, Nzambe azomema bino. Make bana mibali babebisa, make mpe bana basi babebisaka. Basi kombe baobima baotika mibali na ndako, baokende kuna, baokende ngola bakaleso na Kisasa. Mwasi ya libala otiki mobali na yo awa, ozokende longola sufa tima na Kisasa, okende longola kaleso mosusu, mobali aza nguma, bameli yo. Mwasi ozokende banzela ya bavoyage koluka mbongo, okomi esika mobe na hotel, bana mike baza, oke osali na bomambo osali te, ozokende olongola bilamba, ozomema botutu na ndako. Mama ya bana, biso so Nzambe afuti biso te, se Nzambe asala ya mokili boye. Mais soki kaka ndenge bato batambola na mokili, biso mpe towana ndenge totambolaka, Nzambe afuta biso. Po likambo ya kokanisa ke lobi na nga moto aloba te, wana eza mama na biso. Zala na mobali na yo moko, soki ovandi ovandi, soki esimbi te eza crime te. Na place otrompe moto, ba papa tovandi boye, ngai nayebisaki yo tovanda boye, yo oli kovanda boye, toli kovanda boye, ngai namoni mosusu kokontinue na yo esimba te, totiki yo ozobima na mobali ya makangu tolo makasi boyaya. Mobali fo ayebaki na aza na mwasi, mwasi fo na mema ba parents na ye mpo na respect. Ozofanda yo moko ya moto bakisaka ba zero, osala ba publicité, bato so batali oka bamonaka erreur moko eza kuna te, oza kominyokama yo moko mpona nini? Vie ya moto eza mpona mobali te. Jour wana nakoti na TikTok, nakoti ndeko na nga moko ya mongo komoni Magali, fo naluka nakomela ye, azalaka na Kisasa. Nakuti na TikTok mwasi akosala bafere makasi koleka mpe mobali. Yaya mwasi soki osimbaka tantuku bianza, oyebi oluka mombongo, mobali ata kolinga kosa liboma, mama akorespecte yo. Mibali balingaka basi te. Allo, bonjour, nabengi yo kaka. Chou, nabengi yo mpo mwa nde nalamuka ye na ntongo, nalamuki boye sukala eza te, te esili, nido esili, yango nabengaki yo. Mibali balinga basi bongo te. Punda, zala indépendante. Mobali wa respecte avandi mpe abomoli mpe sho boni olembi sho tokisika ngai eh. Okepe na boye okoti mpe ya boye sumbi sandale no mwa kitoko mpo mibali mosusu baza na baa mpe baegoïste tobete bino mpe maboko te soki moto azokaba te ata alinga sa vanta loba okabaka te nga nde nateyaka yango moto akabaka te kopia ye te wi yo nefuma ye nefuma kopia ye te ozopesa mpo na nini ye akabaka te yo kutu oza moto ya mabele ozopia ye pourkui mobali ye moko efo ayebaka fufu esili ntango abimaki baoya na desaka ya semoule mwa savoir basani tosalaka bongo na vie boza na ndako oyo akokende na courant oyo ake na bakunini mibali mingi bango ngai na kokota mamwa ndako makambo etali bacourse ya ndako na banini eza epa na yo vie ekoma bongo mwasi aza na bafamille na kisasa mobali mpe aza na bafamille na kisasa banda obotami kaka makambo ya salite makambo ya salite makambo ya salite makambo yango poso ezobonga yo te mpo oza katutaka olika nzoto hein? Oza neti oza posede na milimo mabe omona olali lelo awa loboki olali papa teki lobi kuna ozalaki na camarade na moko bazopesa mbote otali kaka mobali ya camarade nyonso otali kaka na miso kaka boye eh, soki ezalaka ndenge nini oke non yeba komiprotege ntango mibali babalaka basi babalaka basi mpo eh, ake kosomba eloko wana ekomi ya ye azala azala te ya ye siko awa yo mpo wana molimo impudicité yo ozalaka soki olali olali ola so babali osoki mana osala ndeni otiki mobali apoki olala na moto mosusu camarade ya mobali aye na ndako azotya litoi mobali ake mosala mpe boke bosene mamasa te na chambre ozomona te oza kizengi mpenza yo oza nduba mwasi moko ya zoba zoba hein? Camarade ya mobali ozolambela fufu azolia na ndako mobali no ake mosala meme mpo na respect ya mobali meme ata orespectaka mobali te meme ata mpo na bolingo ya nzambe mwasi oyo babali oyo olati alliance ozwi mpe camarade ya allo aza te yaka wana mpe likoshi wana mpe ya bolole ya mobali yango ya makango camarade ya mobali no mpo ani aya koyebisaka bi yo ovandi awa mobali no ndenge aza batrompa kuna balabala ntango ayebi so atrompa ko toboyi te apesi yo message apa comprendre okomi faible atie yo mpe lito ondimi obi nga mpe nakolakisa ye naoke mosika te te wana nde ndumba molaso ezeko olakisa ete oza molaso olakisa ye te mpo mwasi na mobali mobali asambwaka te mobali bakotika ata motakala sikoyo alongo na baba ya liboso ya mibale mpe akele tiel toyo mpe balingi ye na famille na bino mpe balobi makambo ah, papa ye kutu batikaki ye mobali papa no na mama no mpe baaccepte babali ye mai mwana mwasi batiki kaka motakala leki moko ayaki makambo mama oyo oh, mwasi aya nani eh, mwasi bolinga bobala biso kuna na tiki to mama tomonaka makambo zela na tindelo mikolo bana basi so boyeba te tunanga bamba nde bakomi bazotindaka biloko na batelefone yo olingo bala wana tala ye boli mpe komibomba te bino so bwana mibale bopanzi maboko bitumba ngo wana okokoka libala yaka bitumba eh? monoko akokanga lipeka akokanga bato balamuka na ntongo kaka boye j'espère ke eloko epanzaka baseke ezalaka invitation te ezalaka invitation e eh, makala apesi biso invitation azobala oyebi te longwa wana okosi tindelanga na ntango bakotindele boye ake atindela ngo rando mwana rando mwana publie abi magali azobala bokoma bongo te bakisongisongi moko ekonse neti boya bandoki bokoka soki koboma makambo te minoko etoboka awa mpe na yo akoteya bana basi bakokende bafeti ya baninga koyiba bamasanga bapesi yo invitation omemi bato 30 ba, oh, seke éducation eza te bapesi yo invitation ekobanda na 20 te yo oyeka te ozwi bainvitation ya bato 40 nanu na poto okotya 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 ntango okende na feti ya bato ozokende deja bien kuite impolitesse okomi kolika kosimbasimba bana basi ya bato na bafese obina na bato so bapesi yo invitation oza mare ya kaka na mwasi no te olingi kotambola na mwasi te ntango s'il vous plaît est ce que je peux est ce s'il vous plaît mpo na nini Obalaki mwana bato, soki eza feti bimisa ye, bokende obina. Obimisaka mwasi te, aza sali te. Bongo oyo ozolula na balabala wana ya swe, si mibali na bango bato basombela bango baplante yango wana ya baindie ti yo kosomba plante topesa ya baindie yango wana, maboko makasi lokola likambo mosusu. Bamindele bayawa, bandibu bayawa baka na kitambala. Bino tokolaki kuna na Kisasa, mobali so alamuki na ntongo azwi mbongo abi kende opesa ya Sara amela, amela ti boye na poto bokatelo bokata yango mpo bozongisa yango, bozongisa cliti. Bino bolikamaka bacliti mpo na miziki, bongo cliti ya kokabela bana basi mbongo ya ti, cliti ekufa, cliti ya ti bokata mpo wana. Opération mwa mobali na tozongisa mbongo ya cliti. Cliti, cliti ezalaka mpona makambo kwa ya miziki. Bongo cliti oyo ezalaka soki mwana mwasi azokola, mobali alingi ye, alingi ye apo ayebisi ye pesanga, apesaka mbongo ati. Bozongisa mpe cliti wana, bozongisa. Baculture nyonso to Kisasa, koboma, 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 koboma. Toza so na culture te. Culture etikali kaka ya musique. Bongo culture ya kebo, culture ya nzango, baterrain nyonso to ezalaka minene minene, bokangi culture ya nzango. Bana babetaka nzango te, so akoli kaka boye na mbeto. Culture ya nzango, culture ya kebo, culture ya Jean Molaso. Bana mibali, opération bozongisa culture ya mbongo ati kote wana, bokanisa mabe, bozongisa culture. So boyoki kaka miziki na miziki yango kuna, bokenda kosani, bokendaka botali basi mpo balati biloko ya mikusi ape bozwizwi bango, boke kosala makambo yango mpe bosalaka wana. Bongo culture ya mbongo ati bozongisa. Opération nga nde nazawa, nakotika culture te, fo tozongela culture. Mwana nyonso to akolaki na Kisasa, bonjour yaya, epa na bango badejeunaka, me mobali akolamuka na ntongo, zwa mbongo pesa ya Sara. Boye na poto akuta esika bana basi bakoki kosepela, bazwaka mbongo ati ntongo midi poka. Bobomi kliti wana pwani. Bana mibali, opération bozongisa kliti ya mbongo ati, fo bozong, bokozongisa kliti. Biloko nyonso tukaka koboma, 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 koboma. Bongo awa na poto bateresaka te mpo bana so bakebeta nzango. Awa na poto bateresaka te. Ntango boloba ba journée de la femme, pourquoi journée de la femme wana bolobi te ke journée de la femme, bato ya Paris na bato ya Belgique bozwi terrain moko boye, nzango ezosama na kebo, biso tout totika batene ya RDC. Pourquoi cliché wana mpe bokozongisa yango te? Bozongisa cliché ya ti, ya ti nde mpenza nde toreklame yango biso bamama te. Malili bongo ne te, tokobanda osala jubilé le 2 juillet. Tembe na foi ezalaki nini? Ezalaki na beton na bamoment ya bacongé ti so tozwi congé. Bongo foire tobanda okende yango ndeni na bacongé ti awa bato bakomi koboya kozwa bana na bango kotina bacongé, mpo okomi ka soki otali mwana motu boye otie mosapi. Bana mibali, opération congolais de partout bazongisa culture na biso. Ati olingi mwana mwasi sika, yo moto okopesa mbongo ya déjeuner ya mapa. Tokola bongo na Congo. Bozongisa culture wana mpena nde kozonga. Wi, bokozongisa yango ya nyonso to wana toboyi te, mais culture ya ti ekozonga. Boni koboyebisa baculture nyonso, hein? Tozali so tolamuki na ntongo, losako e losako na bokulaka na ngai de fausse bokulaka. Joyeux anniversaire, plein de bonnes choses, que du bonheur. Joyeux anniversaire na bokulaka na biso Devos Musoko, plein de bonnes choses, que du bonheur. Aujourd'hui c'est ton jour, profite bien. Joyeux anniversaire bokulaka na biso some ya bamongo bokila lokondo efape 4. Joyeux anniversaire bokulaka. Papa na ngane m poete alobi ni losako mama gali, losako bokulaka, hein? Bozongisela biso culture na biso ati Kisasa ezalaka bien. Omonaka na ntango ya magali yaya alobi eh, na yo otikeli mbongo apa biso, omoni mbongo akomi mpe na lettre apesi, natindelo mbongo, mbongo osala déjeuner na ntongo, mais pa tata nona mama no déjeuner eza. C'est ça. Culture nyonso tu bobomi, biloko tu bobomi, biloko tu bobomi. Culture ya makasi eyeli biso ya kofinga mama basali te, kolobela bamama, kokɔta ba vie privée ya bato. Mais mpo na nini tokosala pete biso bamama totema mibali bazongisa culture? Osali culture wana te, libala eza te. Kisasa eyaka bien moko. Eh, kinie nabeta na nzema Mobutu.